mboka na yo mboka na ngaye eh eh tondara ho mebo mingi na mabele na yango ya ya o yeah yeah oh, oh, hey. Ah esa elembo ya bosui si yo kombo ikolo nyonso ya mokili ya Afrika miso na bango kaka na ye Congo, mboka na yo pe yanga ai. Ye tanda ntita na mabele ma yango. Ya ya bo. Ah. Soki to salite ba lebo. Na na kwa kuya ko salila biso. Esengali to simba mo sala. Africa mobimba eswa mpema Tana kita no lenge yawe atya Ah ah atya Na Congo Congo mbukete Ah Congo le tula mkale no penza penza To sala musala eh Ah Congo mbukete Chasa atakete Merci Nanya kulinga Congo kole kabiso Bapti limba zapi bapti bane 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 Bataille la personne du Cambo à Mayo, tu sais, bate, ce qui t'a ni sali bouche. Non, ma tête de luxe à la Congo. Tu sais, bate papa. Ça va dans la Congo, ça va qui m'a une portion, la difter oh oh n'allez pas bon dingue mike yeli boya et tondi les ici babilanga nyoso na bandaku musu zindi zindi.